belle maison construite Nsele longo banité voilà. Vous voyez comment on bandi beaucoup là. Voilà. Vous vous abonnez massivement, partagez, commentez, et likez pour permettre à ce que ça la été chaîne. Je suis sûr vous voilà. Welcome, bienvenue, oui madame Moussir, 243 enquête télévision, votre chaîne des enquêtes approfondies, Mbote, Nabalaniso Banda Kabiso partout dans le monde. Merci de vous abonner, de partager et de commenter et de liker. Awa to Zaliwapi, nous sommes dans la ville province de Kinshasa, la capitale de la République démocratique du Congo, dans la commune ya Nsele awa na quartier Mbatakulusu esiko Demolition et eko continue mona ki yango ndenge totela ki binongo moko na lobby ndenge pe lelo oyo mosala ya eko continue donc Demolition oyo ndenge quartier Mbatakulusu ya limonene donc Demolition eko salama na Mbatakulusu mobimba voilà tina nini ba eko démolir esika oyo ezali espace ya RVA espace oyo ekoki kozala occupé te et pas ya habitants parce que c'est trop dangereux pour na bomo ya bato parce que zali esika oyo bandeko pe bakomaki déjà kotia bandako ti koto ya piste d'atterrissage oyo ezali normal te donc yango Demolition ekosala koto pona kobikisa pona kobatela ba bomo ya bato parce que na tout que la sabino na image oyo tsaki lo mona ki yango avion ce qui est atterri n'est comme à na c'est bon on a qui on a bilili oh tu sais qui me colle lopi donc et ali normalité ali c'est la information peut te recueillir sur place bandeko balobi bandeko bazaki balobi apeki sa bandeko oyo batonga na kati si comme bato basomba tellement congolais tous alaka vraiment na likambwana ya koyoka mingi te ezali omoni moto atongi mama nani bazoteka kuna 1500 yo poye mama bazoteka bato bakomi kotonga bato botomba ndo kotonga tebesika tozosomba te est-ce que bato bakoki kozala à quelques mètres ya aéroport to pe ya piste ya atterrissage ya avion supposons ceux qui avion et ça les crash to souhaiter te bandeko abange bazandengeni déjà bako perdre vie donc tanga na lobaka boye ezalaka d'une manière ya ko conscientiser aussi bandeko ya koyisa bango eteke esika ko tunga il faut kuluka koyeba malamu esika ni nakoki kosomba neti ba esika ya boye ezali vraiment esika kosomba te ezali esika kosomba te esika malamu te
ya kosomba bandeko yango nalobaka toujours tozala prudent soko olingi osomba mabele to olingi osomba ndako. Voilà, ndenge nalobaka yango toujours TV yali radio te. Merci na bolingo pe amour ou boye ko continuer kopesa na chaîne obiso tozali juste ba simple journaliste reporter to ali wana pona ko mele ba information toujours au temps réel. Tout ça là été ba information to yakanango à partir ya téléphone, à partir ya ordinateur, à partir ya télévision, à partir ya tablette, à partir ya ordinateur na yo. On a biso na boké bien sûr ba nini ekoleka na ville province de Kinshasa. Ni ekoleka na mboka na yo donc. Tout ça kango pona ko informer bino biso tozali ba bukité. Biso tozali juste ba pande sango donc. Na kolinga bato mingi ba comprendre vraiment eloko wana parce que j'ai reçu plus de 50 appels ya bato bani na mikili ya poto bazobenga même na téléphone normal. Ba misusu ba pona koloba n'importe quoi, ba misusu pona koloba bozo buka biso pona nini biso to buka kate biso tozana toujours pona koleka information. Voilà, voyez comment on a déjà mosala monene tout ça kilo bi bozo na yango déjà awa ndenge vraiment banda ko déjà quoi donc awa pour mona ko kiko mona pe aéroport parce que ce bozo ko mona ngo bien na bilil déjà une très grande partie et ida ko buka na mais selon calcul nanga awa to ko sala 10 jours. Mosala ekoki kosala 10 jours mosala oyo ya ko démolir bandako na kat nesika voilà yango na ko benga bandeko oyo ya enquête bandeko ya enquête bo benga to ali awa na commune ya Nsele donc avant to kende il faut to simba pe ba kote mosusu ba o bandeko bakanga bandako o bandeko bakanga ba venir to simba mo be donc c'est le moment ya ko benga ka ya ko luka ka ba moyeni to ko sala poete mosala salama nena ba TV ya radio te. Abonnez-vous massivement, partagez, commentez et likez ndeko tika commentaire na yo wana ezali vraiment moto mingi pona aider biso pe to ba makanisi ya ba mboka mosusu ba kongomani na ba diaspora to ba pe makanisi no ya nini donc likez tala publicité ekota kale c'est très important pour l'évolution ya chaîne vraiment tala vidéo du début jusqu'à la fin. Vraiment merci beaucoup na ba sur pisa biso confiance et merci na majorité Kiambi depuis la Belgique, ma maman chérie, pourquoi pas à maman Déborah aussi, ma mère ma chérie depuis Londres. Vraiment la pisi bino ba mbote mingi ba bateau ba kanangai bateau batela ka mwana na bango balinga tazanga vraiment Nathalie Motoni mingi. Merci aussi na papa John Mouka depuis les États-Unis d'Amérique. Je vous laisse regarder la vidéo, ça mon commentaire et puis on va retourner tout juste après pour tout ça. Merci. C'est vraiment important parce que ils sont donc ça pose information ça peut être ici quand donc voilà.
ça là qui continue moment voilà n'est que ça numéro 243 enquête télévision les amis enseignent d'enquête approfondie la mission et informable toujours au terrain toujours à la commune Nsele na Mbatakulusu na quartier Oyo donc on continue démolition voilà on a déjà la bande de connaissances sur la Nsele au bazali na ba enquête bazali na posa pour dénoncer et si pour la construction anarchique et ali donc c'est le moment ya kobenga ndenge tozali awa mpona mosala esalama voilà donc kobenga bandeko bosignaler là où il y a des constructions anarchiques donc il faut permettre à ceux qui te repérer yango facilement mpona mosala esalama merci.
Voilà mon taille ça. Même Pascal vide. Matate. Ah ouais, boya. Matate. Autorisation. Quand l'autorisation est en rapport. Il faut d'abord matate. Et puis, kazi bahati na ngano
voilà. Ah, pour mon abatombo, cimetière. C'est là information recueillie sur place dans 2002. Est-ce que vous avez cimetière? Il y a vraiment un tombeau, un cimetière, un bateau. Donc voilà, le beau monde à moi, tombeau, on a pu besoin de où ils allaient, mais tombeau, bazo démoli, donc espace où ils allaient vraiment mal monté pour la civil avant. Ceux qui sont militaires, il y a le moka malam pourquoi et bien peu pour la sécurité, il y a aéroport na biso boye bien o besika oyo ezalaka bisika moko onde ba militaire faut bazala na kati nesiku aboye komona bato ndenge batondi ebele full mobondo mpona kotala ndenge nini mosali kosalama. Donc ndenge tofilmaka boye des fois ça fait aussi mal hein, de voir bandeko oyo badémolir parce qu'ils a bandako ya minene ya kitoko oyo et buka na kati nisiko. Donc tokoko za na sengote ça n'a pas si mais la loi est dire mais c'est la loi baloba mabele na sous-sol ils ont appartenir à l'état parce que c'est l'état qui gère tout. Donc tous les élèves ko ya la tête ngai yango na lobango mingi babone na ngai so ngoso mandako yeba esika nini okosomba parce que bandeko oyo misusu basomba mandako na ba ignorance na yebisi mo kinda kongole kinda ka bongo maman Jeanne maman Jackie namoni nakomoko le pont kuna bazoteka moi 1000 eza koto aéroport osombi sans vérifier. Donc moto asombi karabondo zali te pona ko chola tope ko lo mabe pa bandeko mais zali juste conseil auto karato pe ça pa bandeko na biso baye ba eskani ni ba ko somba pona un jour ba démolition et comme la bonté ndé tiboy ni ko moko boy na ko la kanga na ye aveni amona na bima pomba tant ba buge bo démolition méchante net bandeko o bazali averti ya c'est là 3 mois au bandeko bazo mise en demeure mais ba milengi la kate baloba bakoya te bakobuka biso te l'état la kate l'état kufa kate bamonaka pour machine ebimi mosala ebande boye komona mpe bandeko oyo bazali ko babuki baye kozwa biloko na baye kokende bisika mosusu ya koluka esika kovanda. Vraiment merci vraiment beaucoup na balani so bandaka biso na 243 qui était biso mosala biso il juste kopesa bino information to alite babuki to ali juste bato ba pesa rabino information tuzakana kosala mosala na biso ya information en fait que bozala informé. Donc mosala oyo ezali mosala na biso te ya kobuka. Donc j'espère que beaucoup de gens ont compris parce que j'ai reçu appel ebele jusqu'à maintenant là nazo continuer ko jouer appel wana vraiment et ça la passe na bien ndiko ebele ya diaspora ba ina mandako ne kat nisika oyo vraiment ça la passe mais bandeko il faut to ebaka sika kusoma. Voilà, TV Ali Radio T d'émotion et qu'on continue à tout ça pour 10 jours si je me trompe pas parce que Quartier Mbatakulusu ezali monene na niveau moko. Donc ato ali na côté bandako ya moi gravité parce que bandako ya minene ya makasi ezali. Voilà, ezali siko choquante ya RVS ezalaki donc ezalaki na kati ya ndako oyo donc ezali awa nde boyi komona na mosala bazobuka parle anglais.
Nasimbisi nani? Nasimbisi petit chwana. Nani? Oni wa nani? Oni wa nani? Ah, ammonio. Ammonio. Wana tano wana.
Hata, hata kwa nani tena, ndio tunapata.